nane sengo moko na koye bisabino nzamba lola azanza pa solo to sakana nzambete bisika boza abandok na bino botika distraction bolongo la distraction na distraction banona nga bobima la distraction. Mano bezangi ngai bandeo na ngana kapoto oyo. Basi ngai mona bana na kata ndaku mobala zake. Nzamba lola za nzambe bandeo. Kochaka limit na vina bisote. Kocha limit tena ye apuno fortifiye batoyo. Bazo banga corona. Ngana zwaki amu. Bish na zwaki corona nga. Non, sola na bino. Otambola, pour que ce peuple n'a pas de bana, pour que ce peuple bana, na sala e ba course. Mais bana na ngai. Bana ngai. Maman, et le congé n'a pas de bana. Le quoi va pour n'a pas de bana, mais il y a un bana, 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 semaine wana na bimaki na kina semblo ko metta na bimaki na oyoka gauche na ngeza ki vraiment pas si mingi et puis na okon di ba mais na ki pa ki on tenga attendre sous infection bobi comme ça toza ah na ba Londres tant que l'hôpital ba so que non oza ki tam sous na kosu et so ki tembele et ça lui infection mais ce na so banga ko ke l'hôpital pour ba tester nga test à corona ba ya okanga nga kuna na ze na anka ndaku apo na moni munoko na nga eze su na goûter donc appétit et katani munoko na nga i test biloko li eza susté na zo li ate na zo mona mbebo awa ezo kauka ezo komondo zo munsi mutakufi deja. Nembe bwesa la ba pose kauki mwa olongola ngwezati. Na tem na talata na binga anza ba moyi na kufite. Ndeni ni mbebo nange komia okauta kufibwe. Na zena pose opanike bana ngaite. Na zena pose opanike bana te na bibo. Na kipa ngopona ngamu kona nalanda na bengi mwa 2 3 person. Bat ba konsenga et puis ndena mona ki tindara ba image salaboy salaboy na bite fona sa ma moto na banozi pa ma moto jura di boso na salay 3 fois ma moto jura mi balé na salango 4 fois na zipinzo to na ma moto et na bimi no ki mo bien même bebo na ngé changer couleur o sentir na o sentir en haut souté et comme on dirait boti babilo o mo bo mais c'est pour bimi si le. Mais tant on a fumoli munoko na ngana kati na talatala na utola na landi mwana pasteur Maps apesi témoignage na ye alobike erie abela ki ango a expliquer kanenga na oka munoko na ngeza ko sala makamnya songa bi eh c'est que o eza corona boswa talatala bando na nga na fumoli munoko na ngana kati na tali kuna eh nzambi. Mon oncle est encore poli déjà, mais il y a mon co au sentir te parce que le blanc te koufa. Mon oncle comme un rouge, botte rouge, mon co impossible na kati. Na boya ko ebisa mundu. Na zika WhatsApp nanga off. Na tiki Facebook. Na kota na landa ba information na ye bakande ni batu ba traité nzoto na bango. Bande onanga. Leo na tomo na lamukini zoto makasi. Na melina masuba. Nga. Na koko siportete. Pase leka ingai. Na mela citron mabe. Na mela wapi maya kinini wana. Pesa nga wana. O maya kinini na meli. Menazale na maîtrise. Bolongo la panique. Mai o. Eza kinini nakati. Eza vraiment très bien. Bolongo la panique. Panique mtebo mabiso. Na bengi batute. Na yebisi mututeke korone betinga.
Na fani nga mwona ndaku na bana na zo benga na kaba na boza musika na nga na za proteje. Leo na telemi. Na o sentir mounoro na nga lolemo na nga na kati na o sentir ango. Mwa vuwa na nga na oki awa e fungwa mi bandeko. Ba pasi na zo yuka na batolo na panzeke ya mwana ina ibisa bino lelo bandeo na nga. To ana muto ale ki yesu te. To ana muto ale ki yesu te bako sote. Nzamba lola, nzamba lola katave, akabutu mwe pona ngana yo. Tolo wana distraction. Tanga maladi batu bazole la. Bamsusu, api, today is my birthday. Lelo anniversaire nanga. Obangi liwate, bozo banga liwate. Soma baninga ba okufa, ba omu na ngote. Nga sala ba video. Na koti ndaku na koko sala te tala poso nangande ekomi. Na koko sala video te. Oko opako na mafuta tendeko. Oko sala make-up te. Malo nene isa bito. Toka nga malanzambe tenza mabe. Bino bato boza na France bomoni deja. Nenga ba sali li bino. Babilo korolia baso tia deja nombra 666. Tanto komi na mweza tangwa bitumba. Bitumba weza bitumba yankonite. Bitumba weza bana na nzambe na bana na satana. Bana nzambe botele ma. Ese mwe. Na moni malge tofanda na nakata ba bitonga. Me ese mwe nge zana omu na batuba ufuka malabalabala ba obela nzamba lola. Partout na monde batuba obela nzamba lola bandeko. Botele ma. Longa na distraction. Bacha photo mon pia mutu mwona ki sa so bande o finga. O eza tanga distraction te. Doko mina tanga suka bandeko. Doko mina tanga suka. Bo se concentre na nzambo bino boyebi. Ba nzambo batata la bino balakse ki bino eza ki yesu. Bo longa na distraction. Bo longa na distraction. Ba na nzambe, lelo to mwana ba pasteur te wai bango. Wapi ba pasteur? Na mwani pasteur mwani sa so tambola, wai ba ningane mususu. Baza wapi? Ba pasteur ba onzo courage an sala, ba video yon yem sa biso. Ke? To ti na rambonga ma bonza, ta na konti na bank. Eske sante na ngande na za pasteur a yemi ke na maladi? Eske pasteur a yemi ke ngana zui corona? Mais pasteur souci na eza na ke na konti na nga na bibise ya mukena na ngo na pesa ye ya gemitisho ya ya toke wapi bana nzambe toke wapi bona mala distraction ta ka distraction za te nga za le kimoko na za na bar na za le moko na za otika nzoto na nga libanda. Nazale moko na zaoza na buwati butu moi. Menzamba lolo asha. Nzamba lolo abongo la rabamo ya batu. Nzoto nange koma kilo pona kenda ta feti ya pamba. Na sufrir. Ya ya pasu wana muta koye bisote pasi ya corona. Muta koye bisote. Ozoka batu bazolo ba. Ngana bele ango eza kiboy. Nga esa ya kinga boe. Corona maladi mabe. Oza na ta o respirete. Donde boza wana na bandaku. Kozelate beta yo. Kozelate corona beta yo bande onanga. Na minute yo banda ba traitement. Boso ma mai o. Bino niyo so boza wana ba mai o nandaku. E denga makasi. Mai vix ba attention. Ba vix o, ne bat baso sale leza danger. Eza vraiment danger. Ngay na on sala, na ziti na ngay. Chiko ma bele ma me. Yo yebi bomar deja. Na on ben nga on de ho na nga, na on sala mwe mission, se na silisi kaka na zonge liyo. Donc, ozi ginger, ba ben nga mwen jejembre. Tangawisi. Oniki tangawisi na moulinex. Ozi maya tangawisi wana. Bomba ngo plas moko. Salaga tina tangawisi.
na muke ko tia kutu batu bazolo ba tia nini oyo lutu lutu mobimba ya vix komekate mukie poto ana batansion mutamtaza santé na mutamtayebi nzoto nae otie mukie omeli na jour manko bongi sera deja il faut attendre ba 8 cap ya kof ya yati ata 8 cap ya yati ba kopo 8 ya yati na jour il faut mela il faut zana moto mai wana ko zipa ngana koti ango 4 fois donc 4 fois na jour na koti na mizipi bozi citron olongoli ba poso citron bo koti na ba shop ba teka mint na ebite se bo ebi mint mint eza matito ba sala na on shingom eza la deja na mantole na kati otokisi mai na otie citron ndambu ba kasa citron otie mint na kati ozi pinzo to bande kwa ta 30 minutes jour al boson na koka ite pon attention koto na ole la corona koto tension za ko atakenga tension beti na moyen na do na se ba tesiko na okota na maya moto ngo ndenge nini babilo ko nyoso na o meleza danger pon attention men zamba lola nzambo lo boko ne ko ma place ma boko musu se ko makate nzambo ya simba kata na musika aye pembe note me loboko ne komi asalina grâce le na telemi bande na ngai yanga na bibolo ngana distraction comédie zebele bozo mona corona on dirait comédie bozi pa maboko onga na protéger nga pe na zipe maboko na latai gant. Sena uti li ba na mbangu na douche na skol maboko na sali nyoso. Ba nona nga. To protéger awa. To protéger motema te. Motema na biso ndeza po se recevoir. E recevoir maloba nzambe kota etonda. Protection no ya mwana. Protection no enza maske zo tia ne longite. Protection na yo. Eza bagante. Protection d'ailleurs, c'est la parole de Dieu, la parole qui libère. Yéhom te za protection d'ailleurs. Yéhom te ko libéré. Yéhom te ko libéré na tango toza na ngo bandeko. Na otia image moko na Facebook na nga il faut bo luka botala. Bo yoka makambo e bongo li bo moy na nga sou makasi koleka. Mindele bango mo bazoloba. Ke tokomi na tango wangu. Me kongole. Afrike kaka. Lo yenge. Lo yenge. Bo omu non kane tije. Bo landaka news. Bo tika distraction ba kongole. Ozi video mo basale kuna ya desordre. Yo tio kamse za kwe edifiye. E edifiye nani video wana. Na tango to wana posa la parole de Dieu. La parole ki libère. E ako libere biso. Toi ne pose l'homme sous soute bandeko. C'est le comité à Mara Mwanzambe, Talabatu, Benda. Batiaka vidéo à Bouzoba. Nanongo la kabila mané batouana baza osa na boutou. Ota la nombre ya batouba kote na ligne. Po bata la découple wana basala ki bêtise na Facebook. Mais la parole de Dieu, place au baoteya, place au balo mangamba solo, mouta au kotate. Bo kotate bande onanga. Si konne tozawa, Angleterre, elongwe, na Europe. Ba français, na balma, close. Li solo o na landiango, un français zolo ba. On est na tango ya suka. Tokomi na tango ya suka. Pourquoi tokomi na tango ya suka? Pourquoi balobike tokomi na tango ya suka? Parce que les 12 bana oyo Jacob a botaki. Bana oyo botaki na famille ya ba Joseph. Bazaki 12. 12 wana. Eza lokola 12 groupes ba obundisa biso. Angleterre elongwe esangani na Amérique. Ba français ba sangani na ba alma. Ba oswa batole nyo so basa na mba osanga na place mongale ba bandi attack.
guerre. Biloko kolia tant aux obima ba esim no confinement sili bobi malibanda confiture lo ben la marena confiture sili bobi malibanda tant bobi malibanda na kata magasin beaucoup de biloko nyonso ba tcha déjà nombre ya 666 oliate nde onanga okoliate okoliate bwana loyenge lo yenge makasi oza era lo yenge ta batefu ba ko ningi sa peuple congolais oza ya kolala tozo tambola na yo zo ke ne pe ba mbia smoza ya kolala peuple congolais fo ba sekue bango ya ko balamuka naki na ngako lo ba mingi te naki ka ko kumisa nzamba lola o asali ke na ya lisuli boso na bino. Na sala ki be mission na ngana loba ki na o continue suite ezala. Na koko sala suite te. Na zaya ki feble na mbetu. Feble biloko nyo sa nzoto ba imoroidi. Biloko nyo sa nzoto e ba non ni ngana mbala moko. Maladia corona. Eko ningi sa biloko nyo sa nzoto ndeko. Na labu ina tonga na luna fungula mnoko na cha. Na onko fungula mnoko na ngate. Muna wananga eza anjini tiyo eme, muna kezo kanga mailinko funga mate. Oui, toyebi keto okufa. Meto kufa natango na biso. Kufa natango nzamba chela kiyonde wananga. Natango nzamba chela kalobayi kebibish. Aosala 80 ans na sa moyoyo. Mikolo nangebo ekoki, nami bongami, nakepa tata. Kende nazabwe na kufi. Na tiki bana na ngai. Bana, butu mwe na ole la bana, na obe la nzambe bana. Yawe bana na ngai kata mboka mwana mwema mwane tike. Mutute, nana mutute, apa mobali na kenda kubala. Nana mutute. Mobali na ngai bibi bibi, afo baka nganzela, na beta bremba unai ya retu baka nginzela. Done ngana kufa na kata ndaku, na kufi na bana, na ebe loko te, menzamba lola. Nzamba lola, na ebite lo nina opesa nzambo. Na ebite se na osala nini, funa mikabe pa na e. Funa mikabe pa nzambo, na mi pesa mbeka. Bato bakufi bale kingana lote. Baniwa bakufi bale kingana rieto, omu na ndeba zoleka, na Facebook. Se ana misa loris la kongolezo, batinyo soba ebe kia kei. Teleke na didi gai. Ngaina leki Loris na didi. Bandoko na watoka wana nzambe ta ya mabe. Tenza mabe ba wana nzambe. Bwa libosa papa. Oeza ero biso soto nidiye. Ero biso soto anaposa nzambe. Biso tu ya ya. Choko tala. Mwani choko. Choko eze loro te. Oh, quand on a sa ma belle ndeko, tant on a zaki na mbetu, na koko pa ko la mafuta te. Tant on a zalai na mbetu, na koko ko tchakre yote na mibera shibida. Na koko ko mibera shibida te mando o la gai, na omu na liwa na misu. Na omu na ke na okufa, na otika bala la gai. Bato ba zui, korona ba maudite. Ma bango maudite. Bato bazi corona. E bele bazi yako bakufi. Bazo neglige. Leso ba obwaka wo ya obwaka. Yeah, can you get me the rule of tea? Yeah. Toka na bala nzambe. Donc quand on a vraiment dans Zambé Makasi, et là on me suit sur le bezate, ma dure langue, Zambé là la biki singa, ma bonne langue, na au courateur fongo la boété, ma bon koyo, pocha boé, ça problème. Mais, ce qu'on a dans le bateau, ben bin Zambé té, parce que tous dans le bateau, belé na kata ba Facebook na biso distraction, na ba WhatsApp na biso distraction.
tant que yozan passe, tant que sousou, ozi, n'de na zaboué. Na kanga yu WhatsApp nanga na bloqué en pour la ligne mutati nde nanga mais ça te pour abiso zo na corona ko sola mingi na fante parce que moi pe ma wa muki otikali na ngo okipa ngo mende na kanga yu WhatsApp nanga ta na la muki na mona ebi ba oyanga na moni ba oyanga ba lukinga bibishi na tinde lo ba message no kanate bibishi ozaki wapi bibishi bibishi ba o mususu na bloqué bango ba bloqué nga ko fungola ngate eh. Bloqué na libéra, bon bloqué na libéra. Nana pour sa distraction te. Et loko yo yé la na bon moi nango et pesa na lobiko ezate ka nzambe mutaza ne loko ya osa na bon moi nange yé la na lobiko. Ba camarade ya miniato. Ba camarade oyo bazala aka na tanga plaisir o ba lingio bazana intérêt. A lingio parce que za pour sa sa la course moko il faut m'emayé. A lingio pour ebi ke likambo bibi chimuta yé biango. Mais n'attends pas passi à ta phone yanda ko so na ka muta bengite muta bengite ba misu ba mitungi sa mo kote mo kote muta bengio 40 fois moi moi ça za na Facebook a sala ba misu zo mona na te problème nini yango no ye sabino bo mo ina yo eza ya yo na nzambi vina biso ne tota mbola bo eza ya biso na nzambi eza ya muninga na gauche te eza ya muninga na droite te Eza pe ya mobalite. Parce que libala to an onka na sa wabande oranga. Tango okufo ke na sa mabele to tiki tu. Tu. Na lola libala ezalate. Mobali na biso nyoso Yesu. Mobali na biso nyoso Yesu. Biso tuto zolanda. Mobali na biso Yesu. Bozo mbomana. Corona oyo ba misu bache mibali na maoba mbeli. Corona oyo ba misu su muta mutaseni kam nandaku na ye. Yaya bo sepe na tango toza la bo moi. Bo sepe na tango kangam nandaku ozo mona mobali wana. Bo sepe na tango bata 666 no ba komo tamo ananzela te bache batu ba marke. Bo sepe na tango pase ba marke, ba marke na ba mwana ba chip na ba si ba sala kyo ya okot sabatu. Bo sepe na tango yo. Tango oza ensemble parce que Bible zo yem sabiso. Donc tous à l'ensemble pour te prier. C'est yo na pour la distraction. Mbanda zo benga na libanda. Mbanda sali boye. Mbanda boye. Longo la distraction de konanga. Zwa mobile wano vene na ndaku bende lo ba papa. Libanda. E amabe. Ero yo il faut to bele la nzambe. To luke lo nyanzamba lola. A protéger libota na biso, a protéger bana, a protéger vie na biso. Po biloko ba otye biso na nzoto, so yo zi yango te. Oke ozo biloko na magazin te. Ta yango yango. Menazo kamwa, se na koti na Facebook, nazo zo shock. Na onte la ba message abatu. Nazo mou na batu, bazo continue ko finga. Donc, oh, nous sommes salami na mokili bo mon angote. Mon peuple ya mabe ye ko envahir monde mobimba. Batuba omo nangote. Baka na distraction. Entele, botale kunete, moussous na meba chekuna ba fingi so gina na mo se nani. Ale batuba bandi kokoma. Bibu zoba, nyama, bele, bele. Yamo ezala nini yo. Pepe kongole akoma ko agir la ke moutou mo kwa ke na klasite. Tozo be edikasyon te pa ba parana biso. De mundoko na biso yo. Parce que Bible zolo ba na biso. Misu na oka atango emoni apambo sumuki. Motema no tango e kanisi kaka. Otali koche. E te lungine. Osumuki. Kana kata motema. Boko mundoko ama sumu etonda maka amabe. Ovandika abo otali. E tala ye. Kwe obando koma. Eza maladi. Base kwe bino. Milimo nyo se kota fso na nzote bima. Tonini. Toza ya oloka. Hein? Est-ce que ta opende sa ta ya makambozo sala? Moussou sa che Félix niseye de siyebo ya bafingi. Batwana na bakongola, batwana nyonso. Posa na bangweza ki ba zwambongwe pa mindele. Basili sabiso. Afrique nyonso. Bandimaki. Yo kasi bocha docteur sene. Docteur wana zana drone zime loko kita na Congo sa batu bazali kolo bandimango. Nana na mangbele na zwaka. Yon anta mso kwe bato kin robota bwe makambu na makambu. Bani nga babota normal bino ka makambu. Mangbele o bachakat no bobota te.
tolongo na distraction ba na nzambe nzamba la bia service na image na ye na ndimite nzambo a service na image na ye po la service na image donc toza lo kwaye a raisonna lo kwa biso po so apesi biso image na ye a sali biso na ndenge na ye mutu na biso fo banda ko raisonner siko ndenge tozo mona ndenge makamu nzamba zo biso biso na kati ya maloba na ye ndenge ya raisonna ka azota la mabe o ezo ye la avant yo moko ma o tia di kolono place wana nzamba sa ye me bino mo na banda ko nemno boye sanga bozo prier ndeni ba journée na binezo le kandeni bobe la nzambe ndeni ou bien bonne distraction Facebook distraction Facebook ba chela biso ko pour distraire biso ba bazo ki mambango libo sa nzambe yo za Facebook diaspora baboy ina boto baboy notika ko yemba betise do yambula supu na tolo c'est le frère Dominique. Alors je vous présente aujourd'hui la chaîne Tolonacé. Tolonacé 100% Jésus-Christ. Je vous invite à la suivre fortement pour la gloire de Dieu, pour se rapprocher de Dieu tous les jours, car on a besoin de lui. Suivez cette chaîne Tolonacé. Je vous invite vraiment à la suivre. Soyez bénis mes frères et sœurs, dans le nom de Jésus. Amen. Des vidéos tous les jours. C'est une chaîne que je vous invite à voir personnellement. C'est édifiant, c'est très puissant. Rejoignez-nous en force, frères et sœurs, parce qu'on a besoin vraiment de vrais adorateurs. On a besoin vraiment de personnes qui suivent la volonté du Père. Vous aurez beaucoup d'informations sur la chaîne. Je vous invite vraiment à venir à suivre la chaîne. Que Dieu vous bénisse. Amen. Abonnez-vous à la chaîne. Abonnez-vous surtout. C'est pour la gloire de Dieu. Tolonacé, Tolonacé. Merci. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Naïga Kolobana Batunyoso, abonnez-vous à Tolonacé TV. Ce bon mot là, l'homme de la repentance, le prophète Ezekias Mbuku. Tous les vendredis, Nazana, Tolonacé TV. Abonnez-vous à Tolonacé TV. Pour que l'on a chemin de la repentance. Mathieu Tédé, répondez-vous car le royaume d'ici est proche. Dieu vous bénisse. Merci. Ciao. Rendez-vous à Tolonacé TV. Bandekoé, binyonoso, na sabone, na Tolonacé. 100%. Jésus. Amen. Sœur Marie-Anne Abia, abonnez-vous sur Tolonacé TV. Le grand Iguan Fatoua, l'ingénieur Serge Kabangou, Nalobi Nayo, Tego, abonnez-vous sur Tolonacé TV. Tant que pasteur et Anani Abandi côté Yawawa, télévision Bosta TV et Bandi, Moki Mobi Babakot, nous sommes à 14 000, 15 000 personnes en ligne. Ba oku misanzambe. Yo zana distraction na Facebook. Ozo luke longimo. Aba finga inanyo. Me otalite ke na Bostra TV. 14 000 personnes. 15 000 personnes. Ba zana ligne. Ba oluke longanzambe. Otalite na Bostra TV. Ba mama ba zo lela. Ba zo bele lanzambe. Otalite na pain du soir. Ba mama kombi ba zana ligne. Ba zo bele lanzambe. Otalite. Ozana distraction. Ya rose longi na okangi photo ba photo to comment ko changer bilongi biso nyonso na ketwi ale na mono ndiye na leki mokili mobimba na kitoko na mono ndiye bato bazo talanga ba fanatiki na ngai ifo na tiango baba ndo komante ba koma ba koma ya lolo azate malolo ana mabele malolo azana mabele malolo seba ser na so ba yamba biso to to akiba Paris. Allo baka pete. Kande bo mounen zo lo ba ne mote maneza. Malolo. Azate yaya. Malolo aze ina konser a fali a obe tatolo. Poto eba ke nzamba zanzabe. Na kibi hôpital. Na kibi Na kibi. A eba ki oko yela elo bite bande olanga. Malolo a eba ki te ke liweza asima mukomode. Malolo a eba ke nzamba wa ya chaque jour. A okomise sou lobi.
Malolo a yeba qui t'aide à côté, à qui ma capitale, à côté la coma. Malolo a yeba qui t'aide, les lobes à tout ma oyebe, les banze, botan à zéna bombo, y basse la ke, zébo moubiba yebo roté. Malolo a yeba qui t'aide, batou ma ouvanda, boy, ma komo lo babien a yé. A yeba y t'aide. Aebeke, azala mokili ya batavite baba be. Azala mokili ya bato basala akaba be. Azala mokili ya bato bakadisela akaba diga babe. Azala mokili ya kadza bede fwatanga motema na yo. Pase ngana yo tokotanga na bitema te. Kaka dzabe. Malolo ayebeite. Malolo akeneko sepelisa mokili. Akeneko sepelisa mokili. Aebeite liwe ezele. Si congrès n'a eu to fadzawa. To le kiloris la congolaise nanini. O gota na bijou de olanga. O gana na siper. O gana lataka. Gana alikolo. Gana aboe. To eba na gana tangwa serkei. Tango ki star na yo o na mi benga ka star. Ki star na gana tangwa na imona na isu ste. Na onza na tanko denda tena na sabatu ke ngana dendaka. Na onza na tante ya rotele manana kisa ke bibishi ngape na kosuwa na kutu muta rotele mate. Na onza na tante na bake mundo kwa langa weza kana jilet. Liwa balali siyo. Tu droa. Lolendo to sala kaya kubwa ka nyash. Ubwa ki koto. Ozongi si koto. Nyo sesili. Bacho yo tu droa. Oh, ce qui est mort, c'est que vous avez tout droit au cocamote. Mais tout ça, vous avez le yenge. Ma maman, vous avez comprendre. Ngai maman, loko la bino. Nanzala, vous avez vu wana. Lelo, na koma yuma. Lelo, akota ndak. Moutou mousso, vous avez nga bete la. Mais nanzala, nikolo. Nanzala, na place wana. Se na obi na omo na mutute. Ato aneni na omo no te nga. Na omo no te. Men zamba lola wa bongo la amite mana biso. Nzambe wa ya chanja kabiso. Na ko benda batwe bele o komo fando komo tala nanana o eze sika la ngati. Ifo yebe sika na onde konanga. E sika na eza wapi. E sika na eza wapi na kotonga. Esika na enza na kritiki. Esika na enza na kofinga baninga. Esika na enza plasa kochola. Esika na enza wapi. Sala shua. Bo sala shua. Bisika na bino enza wapi. Esika na enza wapi. Na songi songi. Esika na enza kana kotuna tile lo na kata banda kunde toza na pasa corona. Oyebite. Oyokite. Songi songi ya nivwa suka. Ya étape à souka, ouais, le cas comme la dimension moussoussou. O comme la yo, soro vandi boye, téléphone est sonné, to komi maladi. Parce qu'on mese na ma solo abatu. O mese ni na kuna ba loba kinini. Nde konanga to aïsou na air wana te. Air weza air moutoutou. Ina na esu, aposa wana katanda kuna e. Abanda, banda, momani ba gero to banda osala. Ba pasteur et belé ba chèvres na berer. Yako bundaka contre inconnu. Guerre, fire, holy ghost, tindika, zongisa. Oye, ba chèvres na berer. Si ko yonde, er a faye bandi. Si ko yonde, e komi er ya faye bandeko. Si ko yonde, e komi er a rebelle la moto na nzambe ke deko zikisa. Si ko e komi er a rebelle la bitnemi ya ba fami na biso. Si ko e komi er o ya kochaba tunyo sona se. Si ko e komi er a rebelle la loboko na nzambe. Si ko e komi er a rebelle la moto na nzambe. So ki yo zobe la moto na nzambe te na kata ndaku na o. Ozo ze la pasteur. Parce que ba nzime bele lelo. Basara bandimia ba pasteur. Pasta, bonde la pona nga ina huyo kabiente. Na emisyon de kona nga rido e kata na ki. Tango rido e ki. Biso na soto kote. Yako yali mosa nzambe yako bele la e. Ife na zala feble.
na kokotele mate. Po Satan lo bakena, azima ladi na yewana ya fel achenga. No! No way! No way! Na koko ma feble te. Et puis na koko fate. Je mourrai pas. Na ko vivre. Po yifuna rencontre grandeur ya nzambeo ya zwanga. Azwinga ta ono tika mutakala libanda. Ta ono yoka soni te. Na longoli bina mana zo bina lona ta ba boxer. Na zaku tukune te. Mwa mobala koza la ana. E komi era obina na longoli bina mana la ti teni. Soni ya bo mote longwa yo. Soni ya bo moto ekenda yo. Men zambalo la. Azongi sanga soni wana. Akoma onchona bomba nzoto nangana linge mona na te. Nzoto ngana zeko espose. Ifo libele bime vimba koto pona santi penda ke nan na bongi. Ese bozo comprendre. Bozo comprendre. Satan ye envahir biso koti biso esprit na ye. Plasa ocha tatoute. Yem sanga awa libele mona na te. Awa wa. Ifo libele za libana. Po elengi yangwe mona na penda biyefuna pusha yangwe alinachie. Yaya, bino nyonso na olo wabu wana batatu. Era ngo ya osenga nzambe, pardon. To desinaba nzoto na biso. Biso nyonso to wana badese. Satan zo iya mwona ko reklame. Ba oya ye ba wana bilombo na ye. To ke nako chele mwa Satan nzoto. To ye ba kite ke tatuaje biso to cha. Eza ele mwa Satan. Neko nanga. O lyoza na distraction, soroza na tatouage, era ngoyo, banda ko kos, ko kata ba liye, liye oyo kene ko sa na sata, a part oyo kene ko sa likola ba tatou za na wana nzoto. Kene ko kata liye, kata ba liye, oza la clean, oza la propre na miso nzambe. Mais soroza na distraction, na amwena ba misusi, ye wana zo kata luketi nzembo a fali, ngana bina. Ngana zale professionnel à danse. Nabina. Nako bina pe na tchepe video na bando kata danse mon kile talanga. E akoma mama metine lo bina kaka. Nako salang. Me ta oto se sa ta obete mizik ya falite, ya we rate, ya kofite, ya we ya karmapate, ya Felix waze kwate, ya mutute. Ta oto se sa ta obele lanzambe. Louange pour mawana ekita mawana ekita bandeko ba innocent bazo kufa likole noko to ebi mutu na makolote e noko to ebi mutu na makolote ezo boma biso me bwana lo yeyi obike na yebite na yebite. Ero, moutache kofi olomide na mina TV. Teto kanga minanda kwe, stika na bamba mbongo na television. Ta. Umani mbongo wana. Ayo kuto okufa. Ba ozo anatante ta msuba zo nyoso. Ba yuza mupo na yu. Te e akufi foto se landa mtotika nanda. Ba ozo atante. Ndeko. Longo na distraction. Fali a salambongo na ye. Jiba a salambongo na ye. Bambonga mike mike bo matana. Pupo chaka komedi ni kola teza. Elo belo te. Elo belo te. Luka ba mo ina yo. Mi. Luka. Nangle ba ba. Mi save. Se protege. To se protege. Liboso nzambe na makila na Yesu to benga wezi nga biso ndak na tang o armée céleste et entouré ndak na biso cordon ya sécurité ya yemoko ezo a place na kata ndaku hein na batua na biso partout makila na Yesu comme un tapis rouge place to zo tcha bitambe mou peut pas corona koza na porte suki wana et comme place yo ezati. Mais c'est tozo kokate, koloba ke non, les dieux de Dieu, azali ko na nyonso, yende mokonzi, nazo banga te, po eloko ko yela ngai te, nzabo nga na bele laka, oba ni aba lala na butu, nga na lala na tela na mukaka, po la lukelongi na he, aotika nga na zana mabere te. Yangwana lelo,
atere misinga suna ya liboso na bino. Malgré Satana, anasala mindondo, ya osakala nanzoto nangai, abe tanga koto mabe, lobo romono lamuki mukongwe boy, maboko e boko sala, makolo elikito kita nambetu, fatigue ya libola. Na chambre na ngabo koti na mbetu na ngabo mone komi deep. Mbetu sali dusu. Po nazalaika wana. Na bele la kabana. Na zoe batelo nyezo saranga. Do eneza ke na vanbo surprise ale ngapi na komo lenga nde batona ba lenga ka. Po na yebi teza ki korona mtebe tingai. Na yeba ite. Sikoyo. Nukwa na yeba keza korona. Na bundi na ngoo. Lelo za quatrième jour. Dans deux semaines, on a un banan, les kangaka na bouzo, banan, so comprendre te. Lelo quatrième jour na telemi. Ah, wow! Ah! Et ça, le bilo, mon na katia mineni. Dans un jin te, nan elo te. Yangwana na yeka, na kumi sa banan nzamba solo. Bato ba luka nzambe ya solo. Ngano na bino na zoe corona. Mais nzamba lola. Oyo ya salra ya bikamwa. Oya longola rabiso na kata libulu o monguna prepara ki pona yo. Ba timoli libulu pona yo po bakunda yo. Men zamba lola ya bibiso na libulu wana. Acho kota lgoza molongi. Ndeko na nga ata mokote. Fani na nga ka mama na nga mtu ayebi. Ndeko na nga ata mokote ebi kina zoe korona. Na boya ki kopesa bango pasi. Bazana banda kumisika ba koma kolela po mtu ayo otala nga uzalati. Nala ba na bunda nango. Nala ba na bunda nango na bunda nango. Na tlongi na telebi. Secret ya makai seza. Atozo sa bakisa ba corona wana. Medita kakatido. Bukaka. Wane zelonga nza osala. On les panza meno ba mawe kita. Nana bana, muta otala bana nga ozalati. Sena meke ka ko chama ko na ngano hôpital a banglé a ba. Bakaninga mbala mo batinga ko. Ah. Ah. Tolo na CTV. Oh, bien-aimé. WWW Tolo na CTV. Ne manquez pas, tu ne seras pas dessus. Bien-aimé. Tolo na CTV. Ya biso mon coton dans cette vie, ya yo nangai. Bless. C'est le frère Dominique. Alors je vous présente aujourd'hui la chaîne Tolonacé. Tolonacé 100% Jésus-Christ. Je vous invite à la suivre fortement pour la gloire de Dieu, pour se rapprocher de Dieu tous les jours, car on a besoin de lui. Suivez cette chaîne Tolonacé. Je vous invite vraiment à la suivre. Soyez bénis mes frères et sœurs, dans le nom de Jésus. Amen. Des vidéos tous les jours. C'est une chaîne que je vous invite à voir personnellement. C'est édifiant, c'est très puissant. Rejoignez-nous en force, frères et sœurs, parce qu'on a besoin vraiment de vrais adorateurs, on a besoin vraiment de personnes qui suivent la volonté du Père. Vous aurez beaucoup d'informations sur la chaîne. Je vous invite vraiment à venir à suivre la chaîne. Que Dieu vous bénisse. Amen. Abonnez-vous à la chaîne. Abonnez-vous surtout. C'est pour la gloire de Dieu. Tolonacé, Tolonacé. Merci. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Naïga Apollo Banabatounioso, abonnez-vous à Tolonacé TV. Ce bon mot là, l'homme de la repentance, le prophète Ezekias Mboukou. Tous les vendredis, Nazana, Tolonacé TV. Abonnez-vous à Tolonacé TV pour que l'on a chemin de la repentance. Mathieu Pédé, répondez-vous car les rames d'ici est proche. Dieu vous bénisse. Merci. Ciao. Rendez-vous à Tolonacé TV. Salut, peuple de Dieu. Je voulais juste vous annoncer une bonne nouvelle. Abonnez-vous sur Tolonacé TV. Vous ne serez pas déçus et vous serez bénis au nom de Jésus-Christ.
Hello guys, wherever you are, good evening, good morning, good afternoon. In this time, I want you to subscribe to TV and Tolonase TV 100% Jesus. Ok, vous abonnez en plus na Tolonase TV. Si tu as bana nzambe, si kama kamba bien zalaka, donc so bolingi bomona. Vous abonnez. Abonnez-vous sur Tolonase TV. 100% Jésus, ma kamba bien. Good things come to those who wait. If you want to see good things, if you want to hear about good gospels, you want to get the latest news, please subscribe to TV Tolonase TV 100% Jesus. Bonjour, bonsoir, de là où vous me captez. Il y a une bonne nouvelle que vous ne savez pas. Abonnez-vous sur Tolonase TV. Mikoloyo, soko kotite na Tolonase TV. Ah, na lolo ko rate. Shalom, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. C'est votre humble servante de l'Éternel, Maman Immaculée Omandji. J'ai une bonne nouvelle de vous annoncer concernant notre chaîne 100% chrétienne. Quelle est cette chaîne qui est 100% chrétienne? C'est Tolonase TV. Tolonase TV, 100% chrétienne. Alors, venez nombreux pour vous abonner. Abonnez-vous massivement. Vous ne serez jamais déçus. Que Dieu vous bénisse. Ça va ta corona. Allez, mon limo, on a un zotambre, ange, ange et adef. On a un zotambre à l'hôpital. Parce que, docteur, on a un zotambre à l'hôpital, on a un zotambre à la sacrifice. Il y a un zotambre à temps. Il y a un traité à tout bien dit. Dans ce n'a la longue na kata ndak na kene na hôpital ça le quoi na ki komiti kanga moko. Nazé mi sabino bande ko boza banda. Ko kene na hôpital té. Nga na kene na hôpital té. Malgré na konzi na yindi na komiso ndé nini na za na bomoi. Pema ya ofelo nzamba pesa nga ekeite. Na ko bongisa poso. Na kozonga, me eloko ezaki ko tchake e tufenga elongwe katinanga ekei. Ekei. Salande ba ninga bazolo ba, nga melina ama suba na wakana wansonite. Yango pena mtetele misinga. Yango pena mtetele misinga po na mela ibiloko nyoso, mela tangawisi, mela citron, salabu na sali tu. Rien. Mama benga me ama suba nga binga. Na ke mela masuba. Boni boe. Hein? Donc, si vous avez un souba, vous avez un malade, vous avez un malade. Mais tant que vous avez un malade, vous avez un malade. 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 Vous avez un Nzambe soki oyo komi kisi oyo salike. Biso to mela poto bika. Pase nana ebi oyo za toksik. Biloko nyon sanzo te kanale sali yon ebimi. Na ebi ke balobi. Masube za poison. Nde yito yo kaka. Me mama nga pesi nan temwanya jabi. Mama wa ebi seke li kama masuba. Asala 21 na mama wana mela masuba. Amelaka masuba. Abela ba maladyo ba zanga neni ya otretamu. Ba ebi sa mena masuba, mama ana 21 na ya mwa mena masuba, malade sila ye, akoma nzoto makasi, makadong, abela rate. Na telemi, po na telema, a chaque fois se na telemi, eza na vertige impossible. Se na kena vena na toilette, po na telema na oko telema te. Vertige telme leki, nzoto eza ya ole, manakova na ana iner dita na zaka awana. Maintenant, on a télémis les lots. On a dit, ah, na kota na na toilette. On a 3h30 à 4h. On a dit, ah, loko mama nga lobe na nga na mela masuba. Yon mte koye denga. Na me kakak. Na ziko po, na tche, na suko lango, na tche, na subi, na kangi zolo, na bwake. Masuba mpe ya rata na goute, ya zaka nebo, ya na yemi kwe. On a ma ya mungwa. Na meli, na chema ina muna kwa zaki pina mabe mingi na kia luka ai. Na liya puna kimi sagu wana. Na lali na mbetu bando na angayo na lamuki. Nzoto makasi. Liboko ya zaki puna chabwe pasi. Liboko pasi. Na katikati awa na katikati ya mkongono wana. Uyoko ndiye bao fungo la mba uka.
nyonso niye. Na yaki kwa toku misanzame na biso, na lingi bino mingi bande onanga, to boza la konekte na nzame. Konekte na Facebook teo. Konekte na WhatsApp teo. Konekte na nzame. Ya lola. Zala konekte. Louange toka na kata bandaku na bino et el ekitate. Po eloko toko yuko sala ya mwana. Ozo sala mwana musana kuizina kolamba, miziki ya nzame zo beta. Mizika nzambe kwe kolongwa te, paske ye avanda na louange. Alala na louange bande onanga, wane za plasi nzamba avanda ka. Tia, miziki wana na kata nzaku, beta yango, pomo limo korona tango zoya na musika, eye mine eja plasi oba te bilembo. Yaya, elembo na yo, makina na yeso, bana Israel, bapakola na baporti na bango. Ndeza bilembo la biso na tango yo. Zoye lembo chani bosa porti na wama kila na yesu makila ne longa. Priye sans cesse. Soro zoko robonde la te. Tia louange. Tia louange. Tia yango. Nzamba vanda kana kata louange. Epi to senga mawana ekita. To bela molimo mosanto ayi apo yende yesu atike la rabiso. A conduire biso bisika toli nga to tia makolo na bitambe na biso. Toza pamba bande oranga. Bo homo na mutatele mbwa kwe ibu alamuki sute. Bina mozoko mitu na te. Mozoko mitu na ba question te. Atele mi alati bie. Aotambola. Kwe akwe ya kufi. Foto timba. To timba na nenga yesu. Na nenga kinoko te. Ba na nzambe ba timba. Paske soko fando fando mweni kamobo. Ta pisambo elobele ngabo. Au côté autant la parole de Dieu. La parole est liée à la parole de Dieu. Parole est guérir biso. Il y a un mot de temps, tu as un apôtre dans mon sico. Tu as un apôtre en Zambé. Tu as un apôtre à Yesu. Tu as un apôtre à l'homme sous souté. Bako, ça a été de mon anga, quand tu as une distraction. Boko, tu as une distraction. Bimana, ma camarade Facebook, tu peux s'en rendre compte. Pesa mangamba Facebook mukongo. Makamu nyosu ba commentaire, batu bazotia ba insults, ba nini. Pesa ngo mukongo. Yozo elongi na yo. Tala nzambe. Luka yata mona nite. Abimite ko mona ye. Me yo moko kati na yo. Ozi elongi nzambe opoza ngo. Boze elongi oto mona te. Boze elongi nzambe wano yo bele laka. Pase nzambe wo abiso to bele laka. Tobele la nzambe na Isaka, nzambe na Yakobo, nzambe na Abraham, nzambe na Israel, nzambe tobele la nzambe. Lelo sikoyo, nzambe la kisiye ke, il est là, il est vrai. Ako sa te, aza wana po na ngana otobika lelo. Mutu nyosa oya na mikumba na ye pa na ye, amo na loboko na ye. Me kota na distraction Facebook, oromo na corona neye kota na kata ndaku na yo, e si ise lio libota, e si lisibana nyonso, e liye na yo moko tata, e liye na yo moko bana. Distraction. Ba miziki yo bo betra betra wana okati luketu na minito oko chate, po nga pe na betra ango sometime. Na zota mwa na kar, na che mwa falina nga, mwa fere gola, mwa nini. Me lelo yo, na zoye sabino, ifoto za na kati ya louange. Bandeko toza na kati ya louange. Ezate ko, toyoki ba nungu nungu. Ba, uzo kate, te. Bangle, bazo leka, bazo explike bino. Ba franse, bazo leka, baza ko explike. Ba tunyo soya monde, baza ko explike. Po na bango bino woka, sabo ke tia corona, na kati ya Congo pwe boma, batu te. Ngana ABC bino lelo, na ko tia emisyon, aneza 3 emisyon ya ba franse na uto tala. Na share ango na Facebook na nga. Bola na manko. Eza maloba nzambe. Lelo 71 ans. Oba banda kuloba makambo ke. Ta oye ekoma. 666 ekoma na ba marke bilo ronyo soto bando somba. Batu wana bazaya kuloba nga na onto dekouvri ba ango. Toye ba kite bande ona nga. Soro koti. Otali maloba wabatata wana balobi na kata banini wana. Oza su na tan distraction te. O comprendre deja place to komi. Po bazo ya biso ke, ba français, ba sangay na ba oyo, ba américain ba ke na ba o, guerre mondiale ko ya, biso ba tolobite. Azo tanga Bible,
azo expliquer ma Bible, azo expliquer ma salami. Na oyo ba trompe ba sel na minute yo. Na oyo ba français ba c'est tout. Siko bino bozo lala na katia poche ba français. Bino bo lala na katia poche ba anglais. Poto zala na katia ba poche na ba dirija abiso. Le moi na katia poche wana. Luka siko le créateur. Muto asala ki on image na ye. O alobaki ke atindi biso poto panzali loba na ye partout na monde. Tang bana na nzambe ba obima ba ofuka mana se. Ba obele na nzambe. Ba satan pe ba mope ba otambola ba osala pe marche na bango. Na yemi ke bino nyonso bo mwenye ba video wane tamboli. Bo lo mwana distraction Facebook. Lo mwana distraction Facebook mande onanga. Bo lo mwana distraction ya Facebook. Commentaire nyonso. Muto acheli kaboli ko lekate. Yope ifo ko makaka. Po misu nyo ko omo no sumu ki deja. Po kota mwoko baki sa susu ekritir. Ok wap. Bo chanje bizale lina bino. Ngayi. Naloba toujours. Nana nga mama pasteur te. Nazaka ser. Oh, nazo swape kote busu na yo partage na bino. Mite meza na kasi, mite mabatu. Na ye mite ifo mwona na kata ndaku no mutu akufi po mwona sigoke no ifo na bele la nzambi. Mite meza bibende. Mite meza makasi tro. O mwona mutu oto sambe la sikoyo. Azo banga kufa. Nzamba lola e. Oza wapi e. Yesu e. Tamka asili si babenge na fondi. Oyo kite. Nini sus. Kasi nani okuna buena. Eh. Oh. Ya abosa ni kia uti na prier. A baby si iner na yo ya kota ki na bosta TV wa kota ki na ninyo. A baby si ta o ya la muka ina pongi na epo na ulukelo nya nzambe. Po na kotonga, po na songi songi, po na ofinga. Mais, merci, na sepeli mingi bande onanga, elo nengana yi sabino kake, nzambe na biso azali, aza vraiment ya solo, il existe le vrai Dieu. Azali penza na bon moyi. Azali na zoye sabino azali. Azali nzamba lola. Batu musupe, olala, olota satan. Omo na peyamba seke wana bwena we, paske yo moko se done na ye. Omo ne loko yo linga mingi. Ata filme oyo tala amingi. Soko kyo lalo osala koshmar. Ya filme wana. Soko zobo nzambe koti sango kati na yo. Tanto ke nako lala koshmar na yo koma nzambe. Koshmar na yo zala filme oyo tala kite. Ba koshmar na yo eko mabo nzambe. Ba bible otanga ki makamo nyoso yo saki na moi po na nzambe na buto kyo lota. Ezali pamboli. Mais ce cauchemar nous a-t-il élo ola lolo taka ba ola ndo na mbeli na sima donc mitala mituna ba question je vous love donc na lingi bino mingi et puis ndena za na lingi bino lisukoleka na kombo ya mokonzi na biso Yesu Kristu oya tere misinga na mbetu alobina ya lisusu na loba lisusu na loba na belela bana nzambe ba terema na tiki bino boza na kimia place boza. Nzamba lola a protéger ma bota na bino nyoso. Azinga bino. Nenge ye moko. Azinga kabiso na seya mapapu na ye. Na seya mapapu na ye. Nenge soso abomba kabana na ye. Nzamba lola. Akova bino. Akova bino. Entoure bino. Na donki armée céleste. Eglizinga bino nyoso. Place boza na kata bandaku na bino. Loboko na nzambe evanda likolo na bomo inabino. Ekoti sa kimia omo kile kwe kopesa tobele ya ye moko. Avanda na kata mite mamiso apika penda oka penda apiki biloko na ye. Eh? Apiki penda oka penda banini na ye wane vandi na kata ya ndaku na yo. Posye to sali bongo te bandeko pasi. Na lingi bino mingi. Na lingi bino voma mingi bo partaje video. Boye bisabatu shibida zoki corona, corona, mais corona aujourd'hui là je vous dis, nzamba lola oyo, to bete la ke maboko, to bosa na akobe nga raete, to be nga ke mingi, na pesi bambote, bele, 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 pase ananga Brigitte Kumu, yaya a moi, je t'aime beaucoup, na pesi bambote, bele, epa, yaya d'amour Fanta Fofana,
Bambo te belé si koza je t'aime beaucoup. Na pesi bambo te belé et belé et pa vien ngambi mbadelix. Yaya nangai mobala bata mama animbi mba bambo te belé na komba Yesu a telemi singa place a passe na zaki. Tonga to mona na susu te, bonga mo ka sou voir na ngai te. Menzambo a telemi singa na pesi bino nyoso bambo te belé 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 na kombo na Yesu Christ mokonzi na kokamwa mozongi si mosuni na mokuwa sans ye to sala moto mosusu te. Kimia na banda kuna bino bye.